la chaîne des actualités, la chaîne de qualité. La collecte na chaîne de Santivi, la collecte na chaîne de Santivi, la chaîne la plus suivie. My main job is to advise, because based on what we do in terms of insurances and finance, advice is mostly needed, because we believe a financial product cannot be bought online. It should be able to be advised so that we can be able to make the right decision at the right time. We will be able to help you for free, because advising you is not going to cost you anything. So therefore, take advantage of this service. Awa ngako na nga mabi ya star na si boyebinga ba bayebinga ite na se présenter pa na bino nga mabi ya star. Toye lelo na émission na biso bandeko na ngai ya kolobake to solola. Toye lelo pona ko solola kaka na komite na biso ya bako yangola. Solo nini bandeko na biso etake ba marié. Toyo ko solola li solo nini bandeko na biso etake ba papa na ngai babenga kingai ba mama pe babenga kingai. Ka ndenge zalaka kaka ke na ba vila poto bandeko na nga ndenge tozo monda tozo kokutana na banzela tozo solo na banzela do ba mungu ngo pe bandeko na nga tokipa na biso te. Mais lisola lelo bandeko na nga ezali mama benga mobali na yo quelque chose awa benga mobali na yo mobali pe kotsa pe mwasi ba o pe boza ba fiancé pe bino so bo kote na Chemin TV bozo zela nini ezala ngo gratuit bo kote na Chemin TV bo bana masolo e bandi quand ndena lobaka bandeko na ngai moto no sote azali ya kote ya te ba miso ba kaneke la star akoya na ba bible ça so ba diarrhée yongo moni to changer masolo bata fire batika na fire bata masolo botika na masolo ezala ngo kaka vinde ka vitesse ya chemin ndenge zo kende na ndenge ya mukete na pesi na biso na za ya lisolo moko awa bandeko na nga eza pasi pe na mawa mais eza pasi pe na mawa te etake toza na Chemin TV babi toujours bilengi na bilengi na nina bala lisolo na biso bandeko na ngai eza lisolo moko ya couple moko couple na bandeko na ngai baza awa na mboka ya poto biso moko toyi bandeko na ngai tangu okutani na nzela na mwasi surtout papa mingi soki okutani na nzela na mwasi mingi totunaka ba agité tokenda kambala moko toningani eza mabete mais quelque part bandeko na nga eza pe moi libaku eza pe moi likama boyo ka ba conséquences bandeko na nga lisolo ya poko alelo na bike to solo la biso to ya to pona ko solola eloko musutu eza kaka toujours pona ko solola bandeko na nga couple wana baningana pe mobali wana linga mwasi na epe avec idéologie bavanda babota pe déjà bana 4 kene imagine babala ni baboti bana 4 bilomo boye bandeko na vie ya poto mwasi soki aza na 50 ans tomona ondire oza na 18 ans mwasi ya 40 ans amona ondire aza na 15 ba age na biso mona poto bandeko na za mingi ya keba surtout so tote ba foundation tote ba crayon ozomona ndeke mwana moko aza na 15 ans ba papa pe balingaka toujours ba mama o batiaka ba crayon ba papa toujours balingaka ba mama o batiaka ba poudre bango bakipana na bango te donc so ba moni kaka mutu na nzela il faut kaka balinga donc papa na alingi mama wana tango alingi mama na bandeko na ngai atunaki agi ya mama wana te basali pe masolo bakampe esili bavanda na bango pe bien na couple na bango bandeko na ngai bavanda bien na couple bango pe bandeko na ngai eloko motela sate ke mwasi aza mukota biso ka mama ya poto okoza na 40 ans ozo look neti mutu ozali na 18 ans eza na ka système kaka papa na chaque fois soki anniversaire à mwasi ne bandi bandeko na nga atunaka toujours mwasi na ye âge mama okomi na âge nini mama okomi na âge nini mais pourtant papa ayebi ke na sa mutema ne papa ayebi ke mama azali mkolo na ye mais asalaka semble mais sala oneti mutu moko ayebi âge ya mama te mais conscience ya papa yeba ke mère mana te na palais aza vraiment mkolo na nga mais na bapote bandeko na babi âge équipana nango lisusu te teme toza na vitesse ya Chemin TV babi âge ezokipe nango lisusu te donc papa na sikoyo azwi mama wana ntango azwi mama na bandeko bavanda na bango bien eloko moko mabe ezalaka nango te basoa na bango bien couple bango kondima pe te soki bakoti mpe na fete bandeko nango mona ke couple moko ezali nango très bien kondima te ko mwasi aza mokola mobali bien boye bandeko nanga erevesaka nango te mais bapapa tokende mpe tozonga epai
yo oyebi bien que moi c'est na yo aza mukolo na yo tango lingaki mama ba papa to sala ka mine erreur ba tuna ba âge na biso ba mama te o tomber moment quand amoureux ya moi suana lingi apeso mutema peso corps am nyusu to apesio bova na ye bien ce ko pourquoi papa to solo na bi que to solo la pona nini papa chaque fois ce qui moi suna kokisi mbula yo o rappela kaka moi si âge na ye o rappela toujours moi si âge na ye o tuna ke o comme na âge ni o tuna âge ni moi si pa bande konanga alobaka na ye te avant da kana kaka nie na bana na ye ba jour mususu kutu ceux qui jour année tombé que jour anniversaire na ye maman na ko préférer kuta ke na ye musala bana tongo aseneti na poka tongo oyaka rola parce que to ki ma ba dérangement ya papa chaque fois tuna ke kaka ke o komi na âge ni na ye bakate âge na ye bakate nzone ke papa azana comment le provoquer mama na ndenga mayele pa matabi ke moi na ye azali mukolo na ye ande konanga bakendaki kaka na restaurant couple bakenda na restaurant na ndaku mama avandi ache biloko na ba ko servir bango likolo ya mesa baba likolo na minute ba bande konanga ton ba ye na keke ba bibi so ba mama pe ni to boma biso ba mbula babi moi c'est à solo moi soit ma vraie maman alors ba mbula n'est pas ma mate pour na respecter que maman ba mbula pas ma mate ba mona ka gâteau qui tela bango likolo ya mesa kaka boba da gâteau qui tela bango likolo ya mesa ba teka ka bougie moko ce que bougie la moko bande konanga embrouiller batu maman kokisi 18 ans maman kokisi 20 ans be maman kokisi âge ni bande konanga biso ba maman to sani to bomi mbula bakena restaurant ce que mobile na ye amona ki bongo abanu ko tuna mwasi na ye mama okomi na âge nini bande konangai na ebite place bozali wana yo na bi émission na biso zali to solo la okoyi kokoma papa wazana raison bien azana raison te maman azana tort bien azana tort te yo bande konanga bo komaka bo benga bo tshaba j'aime na senti ke bozana bo moyi na senti ke bande konanga bozana li na bo moyi yango bo tsheno ba j'aime wana sala ngamo bien parce que to koma lisolo na ndenge moko ya mawape na ebite soki na koyi ko expliquer on ndenge nini na minute la bande konanga cake eye ekwe likolo ya mesa tant cake ekiti likolo ya mesa papa siko kozanga sagesse azalaki nango tant bayembeli papa bayembeli mama ndenge ezala kaka mbotama malamu bayembi bande ko mususu bayembe na bango te pesa papa azalaka komi pesa biso âge no komi na âge nini bande ko na bibo koma papa na acte salaki eza malamu bien eza malamu te pamba tabi déjà que moi si na ye aza mukolo na ye en plus na miso ya batu en plus na miso ya batu moi si ma yembele gâteau moi si moko abombaki mbula na lobaki te mais papa telemi alobi ke mama okomi na âge nini bande konanga ezalaki soni moko ya kosakana te mama asiliki mama abwaki biloko mama lobi ozotuna âge nanga pona nini mama siliki abwaki biloko bala moko batu bakomi otuna mbani point nini point o na sala kaka o sala jende nini na âge ya mwasi na yo putobi ke mwasi na yo aza mukolo na yo bande konanga eza passe pe mawa bino ba papa so bino bozo bala biso ba mama senti ke mama aza mukolo na yo faut que taper na rythme ya mama yo pe faut comme mukolo lokola mama yo bali mama ozane dena bana 4 pourquoi ce que comme on raisonner okola mwana muke bozana restaurant na baninga na yo osopa madame nebo tuna ke âge ezali âge ni nazana ngo papa ezalaka te ba papa na biso ezalaka te bande ko ngai yango toyo koloba awa yana bi bande ko bokoma sala ki akotuna mwasi na ye mbula na miso abatu pamba te mwasi mobalo na ye baike mwasi na ye aza mukolo na ye ezolo kola président na biso ya France jour anniversaire à mwasi na ye est-ce que akotuna mwasi ne okomi na âge nini mais elongi na ye moko ezomona na ke aza na âge nini mobali moko fo bakende mwasi na ngaza bo akomi na âge nini donc président la France jamais ko tuna mwasi na ye jour anniversaire que madame okokisi âge nini ezala ekozala te akotuna akotikala kutu kotuna ye yango te bande konanga histoire eza pasi pena mawa mama asiliki na restaurant atiki biloko mama ake na ndaku balobi est-ce que jour wana ezalaki jour ya malamu ya mama be ezalaki jour ya mabe ya mama balobi lisusu bande una to solola est-ce que papa acte asalaki malamu bien asalaki mabe
bande kona babi ke toujours bokoma ki papa na asalaki malamu bien asalaki malamu te bande kona na babi ke to solola lisusu na poko alelo na émission na biso ezali to solola to kende pa to zonge pa bande kona ngai papa yo ozala mama oyebi ke mama azali mukolo na yo na kote na nga mama te pamba te toza pona ko solola etaki ba famille etaki ba couple mama et papa yo oyebi ke mama azali mukolo na yo en plus ndenge bofai na couple wana couple ya bino kutu erevesaka te en plus mama na balobi aza mama mo babake mwasi azala soumise aza na soumission moko bandeko na ngai ya kosakana te epa mobali na ye babi mwasi moko respect mwasi moko botosi mwasi moko donc ageraka ndako nde na ndenge moko ya kosakana te babi mwasi moko atondi na batendresse yo na ngai tuna papa yo oza wana yo mutu ozali na mwasi no na ndako aza mukolo na yo la star ayo koloba na poko lo bandeko na nga conseil la star azo kopesa bino na poko alelo bandeko na nga soki obali mwasi ya mukolo soki bovai na yo bien soki bovai na mwasi na bien bandeko na nga mela maya pio soki mwasi na mukolo na oyo ekar so pe ya 5 à 10 à 20 ans mais bovai na bien esi de obala ye la star alobi ki bandeko na nga ko divorcer te pamba te tongo olingaki mama yo omonaki age ya mama wana te olingaki omonaki amour batendresse oyo mama apesaki yo olingi ye en plus soki totala bacouple tokepe tongo epai yo ozotala age ya mwasi bi ozotala amour mwasi oyo azopesa o papa bandeko bokoma botya bacommentaire yo ozotala amour oyo mwasi azopesa yo bi ozotala age oyo mwasi bi akosaki be age ya mwasi eza molai yo soki na minute okotala ni parce que mwasi napesa ko amour nyonso okusu ozali parce que obali mwasi ya 35 mwasi ya 30 akopesa yo te mais mama nazali neka na 45 kaka pamba mobali azali neka na 28 apamba mais mwasi azopesa yo batandula oyo tobengaka batandula donc mwasi azotandela maboko nyonso ata azopesa yo sikoyo pourquoi otunaka kaka mwasi na yo age chaque année otunaka age pourquoi bali bandeko na nga bomiyebela babi tour oyo oh papa ndako soko otuna mwasi na yo age babi tour oyo tokosieta bamama tokosieta bamama toza mikola mibali toyokosolo na poko alelo tokosieta tata soki atuni yo mbula na yo mama sieteleka na jipe kosietele na pantalon te sieteleka na jipe ko totala soki moto azosieta na jipe ekozala ndenge nini yonabi bandeko na nga tozuma pose moke botya bacommentaire na bino soki papa nasalaki bien bi asalaki bien te tozuma pose bandeko na nga balobi merci na bacommentaire na bino balobi ke bacommentaire na bino ezoloba ke toujours tozali na bomoi ai tobandi lisusu lisolo na biso na bika ke toujours tosolola namoni bacommentaire na bino oyo bokomi awa misusu balobi ke papa na eza complexe misusu balobi ke mpona nini mama asololaki na mobile a privé te bandeko na nga bacommentaire ezali ebele mususu alobi ke ntango mususu mobali alembaki mwasi mama bacommentaire botie eza vraiment na ndenge ya solo mususu alobi ke pourquoi mwasi écart ezali mulai bongo na papa bandeko na nga naina bana liboso na écart ya mulai oyo na papa bandeko na nga tokondane mama te biso mo ba mama toyebi net naza na vendre na plateau ya Chemin TV naza a et pas honorable eska nana nga konzima ke naza na mangwele na lipeka nanga moko to konzima bino boyebi batu nyonso za na mangwele so baza bana ya nenini mais na minute so na vendre bandeko na nga batu bapesa nga naza na 17 ans ko so peke na kina so peke na ki mutu na ki célibataire mutu mona bala te ke mutu nga moninga boy mobali akozana na complexe rotuna âge nanga. Donc problème ezali bandeko na nga ba papa nde baza ba complexe na nde mwa osakana te. Comment yo papa olinga mwasi otuna âge ya mwasi te? Comment yo papa olinga mwasi otuna âge ya mwasi te? Non, il faut otuna âge ya mwasi. Eh wana ne lezana nu erreur ya papa to konane mama te. Bandeko musu ba komia ke tant mususu papa alembi mama. Wana toyebi te soki alembi mama. Bandeko musu ba komi pa tie commentaire balobi ke pona nini mama asolola kina mwasi en privé te. Bandeko na ngai papa azala mama na ndaku moko
quel que soit que tobi ke biso mama to bomi âge na biso okoyeba ngaso na bomi âge na nga za bandeko na nga bazali wana mobala koyeba âge na nga mso na sa bandeko na nga mais mama na ne na sola na mama bandeko na mama na abombaki âge na ete to mama na baningana ki na papa wana ayebisaki âge ne mbala moko te to baningani basali libale silika ndenge ezala kaka ke bona bo ayebisi mama ne mtabane siko otuna mobile oza na âge nini nane mobile ayebisaki mwasi ke nga za na 28 ans mwasi pe ayebisi mwasi ayebisi mobile pe ke nga naza na 45 ans mobile baki problème ezate couple la biso pe ezo reverser ba biko mbolo naza na âge bo bandeko na nga yo okondima no kaka bozo parce que ne lisolo ndenge ezalaki papa asepelaki avanda na mama na âge wana kene manji baboti na bango bana kaka basana bango combien de mbula basali déjà bana bango pe balandisa be escalier te mwana bango liboso bandeko na nga za 18 ans et ngo ba ke couple za moi couple akala mais papa tellement que moi complexe ezalié akomi kotuna mama âge na ye na miso ya bato yo tobi bandeko na ngai nazongi nene pe ba mama soko moni ke mobali azolinga yo il faut tuna pe âge na ye otuni papa ozali na âge nini ekosunga yo ekosunga pe na papa biso ba mama mingi soki mobali azolinga bandeko na ngai omonika mobali a veste mobali asali so pe ndenge tolobaka tie mo bacouleur na mutu yoyebi kaka mobali yoyo babi mibali apoto bakolaka mai babi mibali apoto omona ye aza na ye na 20 ans mais omona nde aza na 25 ans neti papa oyo azalaki nde na 28 ans mais komona ye boye ne mama na explike nga amona onde ye mutu moko aza déjà na ba 45 ans ya mona onke koleka bango mibali bazala na ye âge moko donc problème ezalaki nde yango wana bandeko na ngai tobika batata ndenge bandeko bautolo ba ete ya papa wana ba papa bino toza ba mama mikolo ete ya bino en plus la star alo ba ko boya mama na te ba force ba ifo ko vanda na ye ti mukolo yezo akoya ba matito ngozo linga mama il faut tuna na mbula na ye na ete se na lobe loko soko ndimi tenga mona bike na lobe loko plus na lobe loko donc yona mama to condamner bino pamba to lapa soko zo linga mwasi tuna aja mwasi so linga mobali tuna aja mobali mibali muso mona ko yebisa mwasi neke ondenge eza na zala nga mwana muke temake na fane pa ba mikolo entourage na ba mikolo yo mona ko mikolo wana eza raison te mama pesa makamaso to ke peso ngepai eza makamaso ni mama na ngai yo za na 45 ans oko linga mona 28 ans mwana obote na 18 ans na comme ça ko za pe mobali ya papa wana na ba âge wana soko linga mobali bandeko na ngai please to tuna ba âge c'est très important ba âge musu biso ba couple au mona mwana na yo ayebi mbula na ote biso ba mato yebi ba conscience ça témoin ba mbula na biso mingi ba mama ndako bana ba yebi ba âge na biso te lokola pe bana poto bazala njunjo mona otuna mama ozala âge nini ozo sa mwana kaka eza business na ote comme ko za business a mwana te comment yo boti mwana na yo mwana yeba âge na ote non c'est ça complexe mama pas matin ce qui mwana tuni âge à mama mwana koyoka bongo akokende na âge à papa ke tuna pe papa oza na mbula nini ba mama totika masolo wana totika masolo na ba mama na totika masolo na ya ko bomba ba âge toza ba mama belé bandeko na oto bomba ba âge toza ba mama belé to bomba ba âge na mboka ya poto ezali malamu mingi vraiment te ezali malamu mingi te mama soko okute na papa ba célibataire bino mobali na mute boza na chance okute na mobali na nzela tuna mobali oza na âge nini bokoza ne mbula moko ekokoleka ekoza ngo karata ya une année 2 ans bandeko na nga ekoki nango koleka mais botala mama za na 45 ans mobali à 28 écart à combien bandeko na nga yango tolobia na si place bozali bola nga papa bozala mboka na yoki bozolanda biso na ngongo na chemin TV papa yo fondo kala ndaku noka ngonza mikaka otuna ka mama okomi na âge ni tango yo lingana ki est-ce que yo tuna ki mama âge nete babi makamba âge nezo mboka yo mo la star la te bino lunette pas ma sérieuse na bimi sérieuse le na lunette papa so
soki ofandi na ndako pourquoi otunaka toujours âge ya mwasi na yo? Pourquoi otunaka toujours âge ya mwasi na yo? Bamusu balobi ke ete ya papa na mpenza. Bandeko na ngai ayebeke azali mama, ayebeke azali na lisolo moko ekoki ekoki kolobela biso mwa eloko na komite na biso bakwa Angola pa bate miso sa bakwa Angola. Ayebeke azali na lisolo moko, ayebeke azali na business. Bandeko na ngai bozangisa te boya ebele na chemin mwasi na ye. Soki pe totali pe bandeko na ngai ezali pe ya solo seke mobali wana ningaki ayemile mwasi na ye na miso ya bato. Yango bandeko na nga na utolo balisusu bandeko na nga émission oyo ezali émission na bino. Émission oyo ezali émission ya ndeko na bino, ya mama na bino, ya leki na bino, ya yaya na bino, ya koko na bino. Bandeko na nga bozanga kate ya kotilanda émission ezali to solo la to banoko solo makambo nyonso tu. Makambo etali ya société, makambo etali ya bana, makambo etali ya ba couple, makambo etali ya ba église. Makambo etali ya ba pasteur oyo bato sala makambo mabe, ba pasteur ya malamu te babi to ba makambo ba pasteur ba sala makambo mabe o baso ko tamba ko banga nzambe te to bana ko loba makambo ebele ne émission o bandeko na ngai soki olingi pe olekanga pe na plateau ndeko na nga oko contacter toujours Chemin TV bandeko na nga to ko zala toujours ya ko passer émission na biso etake comité na biso ya bakwa Angola. Yepe mama ozola ndanga wana ozali na lisolo bike lisolo oyo ekoki ko edife biso lisolo oyo ekoki ko pesa please eko ba sa please na comité so bakwa Angola ndeko na nga kozanga te obenga biso ba numéro ezala ba WhatsApp ezana partout ozali o papa lisolo bona bo bandeko na nga bozanga te ya ko pesa biso lisolo babi lisolo babi ne biso to ko solola to bana ko solola nyonso to ko bomba te to ko solola nyonso pa nyonso babi à part 42 mais ça na ba kit net ba ko solola ngote. Mais les restes on est que bandeko nanga to banoko solo la to banoko solo la bayi bandeko nanga bobo sanate bolanda la star honorable balobi basali ato babi respect honorable to peso mbote mingi na passe na chemin te babi toko banga te toko loba nyonso pa mateto za na 5 vitesses moko ya kosakana te. Merci beaucoup na présence ya pasteur na biso Max Nali na peso merci mingi nzambe alola asala bino bo lamumi bandeko nanga bobo sanate bi planzela lisolo papa ba bengi ngai à propos ya amour ba papa ba bengi ngai pona biso ba mama ba pesi rapport ya ba mama pa la star ya ba bi samedi pardon lundi tokolobela lisolo ya ba mama total ba papa ba lobi nini ba papa ba o complain pona biso na nini le oni ba mama tokoki ko changer ba bi tokolobela ngo lundi. Merci beaucoup famille, tout le monde a ni lundi, vous allez toujours branché. Abonnez-vous massivement, Mabi à Star TV. Il y a bicho à Sikangoye. Bon, on a Star tout bon n'aka. On a mon nom là. Ba fan n'angai, ba bon n'anga, yaboui. En tout cas, bon s'abonner. Bon s'abonner massivement à Mabi à Star TV. Yangwana bino if na koka sentiment. Tinga sona bakali ka moi mon na penta. Balubi bon s'abonner, massivement na Mabi Star TV. Oya kusabone ta kurate. Pona nina kurate? Ukurate po ukutala ba théâtre te, ukutala ba gagi te, ukutala ba émission te. Yangu turubi bo s'abonner massivement na Mabi Star TV. Soko bo shano kansika biya kana ringia, mani ya kami ko pesa nga pasadi wa.